Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye imalam bande ko balandi na manaka Kin Live ya lelo bansango na mukuse yango yo ba avoir nyonso ya hôpital ya cinquantenaire ezali gelé mukano ya mbulamata de Kolo Congo démocratique annoncé na ministre ya santé publique Dr Roger Kamba oyo ezwami sima ya ko résilier contrat na gestionnaire ya hôpital ya cinquantenaire. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asukisi mobembo na ye ya mikolo mibale na etuka ya Chopo wapi ayanganaki na ba députés nationaux, ba sénateurs, ba gouverneur ya Grand Oriental pe ba force vive ya eteni wana ekolo Congo démocratique o asili ko rassurer ko yanola na babosenga na bango. Mingongo ezali kokoba komata pona likambo etali mbongwana to révision ya constitution na ekolo Congo démocratique. Église catholique o etelemeli likanisi ya mokonzi ya mboka italisi ete likambo wana eko déstabiliser ekolo RDC o ezali déjà na bitumba na ngambu ya lamuka. Martin Fayulu mokambi ya ICD alaki kokanga nzela na mokonzi ya mboka po a changer to a réviser constitution te sima ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona hotelisa manso tokutana kinango ignorance à la terre. Moko na moko ayeba boko na masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozuli baku ya kolanda bansango na lokota lingala na nzela ya Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asukisi mobembo na ye ya mosala na etuka ya Chopo mingi penza na ville ya Kisangani wapi ayangani na ba députés nationaux, ba sénateurs pe ba gouverneur ya ba province ya Grand Oriental pe ba force vive o alaki ko pesa biano na babosenga na bango. Wana ye kokoba na musala na etuka ya Chopo wapi azali kobika uta mikolo mibale, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayanganaki na masanga ya ndenge na ndenge ya ba force vive ya Grand Oriental vendredi 25 octobre 2025. Yambo asololaki na ba députés nationaux pe ba sénateurs ya bituka ezwami na nord-est oyo batalisi na mokonzi ya mboka bosenga ya population. Na koyoka kester adjointe ya Assemblée nationale Grace Nema caucus ya ba députés nationaux pe ba sénateurs ya Grand Oriental bayaki kotalisa soutien na bango na mokonzi ya mboka pe ba pesi matondi na lokumu apesi na eteni oyo ekolo Congo démocratique bazangaki te kotalisa pe bosenga ya base. Nous avons présenté la situation sécuritaire dans notre espace et il est conscient, il nous a rassuré aussi de son implication personnelle pour trouver solution dans le plus bref délai. Nous lui avons aussi parlé de la situation de nos infrastructures. Il est tout à fait d'accord avec nous, il nous a encore rassuré. Donc c'était une rencontre, un moment d'assurance des deux côtés et nous sommes très convaincus que le président, dans le plus bref délai, il va réaliser tout ce qu'il nous a promis. Ba gouverneur ya ba province misatu ya Grand Oriental, Chopo, Bazuele pe Otuele, Bango pe Lokola, batalisaki na mokonzi ya mboka maye mazali koleka na bituka na bango. Paulin Lendengolia, Marc Mukeni pe Jean Bakomito bazwaki ba assurance ya mokonzi ya mboka ya kuyanola na bosenga na bango. Nous avons discuté pour le développement de notre espace parce que le chef de l'État ne gire que pour voir le développement de la Grande Orientale soit réel. Je pense que déjà nous étions devant celui qui doit apporter des solutions. Je ne pense pas que nous allons cacher des choses. Nous avons tout dit, nous avons exhibé tous nos problèmes et le chef nous a en tout cas promis des solutions immédiates. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi asololaki pena bajalisi ya ba force vive oyo basanganaki na grande dynamique kobika na kimia kati na ba différentes tribus ba préoccupation sociale pe mambi maso ya motuya pona bolamu ya population ya eteni oyo ya mboka etelisamaki na mokonzi ekolo oyo bapesi matondi lolenge azali kolandela na bokebi likambo ya Chopo province martyr ya ekolo Congo démocratique. Boyeba ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi asukisi mobembo na ya mosala na Kisangani na visite ya barrage hydroélectrique ya Chopo ezwami na rivière Chopo. Tolobi Tibo Koyoka.
Etuka ya chopo ezali mosika te ya kobima na kokoso ya insécurité kolandisama na bopotani ya bambole pe balengola pamba te na conseil des ministres vendredi mokonzi ekolo Félix Tshisekedi apesi mitindo na ntina ete mbula matadi na nzela ya vice premier ministre ya intérieur pe sécurité alengela forum de paix mpona bozongi ya kimia oyo ekoumela. Insécurité ezali kotungisa etuka ya chopo na bopotani ya bambole na balengola bakisa ba conflit interprovincial na ba province ya nzinga ezali kati ya mambia mutuya elobamaki na liangani ya conseil des ministres mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambaki vendredi na ville ya Kisangani. Le président de la République est préoccupé par la crise intercommunautaire à laquelle la Chopo est confrontée, notamment entre les Mbole et les Lengola, et à des conflits des limites internes et interprovinciales avec les provinces voisines du Maniema, du Haut-Uélé, du Bas-Uélé, de la Chouapa et de l'Ituri. Cette province fait face à des menaces d'insécurité provenant de groupes armés dans les territoires de Bafasende, sans oublier la détérioration des infrastructures socio-économiques des bases. Natina wana, mokonzi ya mboka apesi mitindo pona malengelami ya forum de paix oyo ekosangisa ba communauté nyonso etuka ya Chopo. Le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, a été instruit sous la supervision de la première ministre d'organiser le forum de la paix pour la province de la Chopo. Ce forum, a précisé le président de la République, doit être le cadre idéal dans lequel les acteurs examineront le cahier des charges de toutes les communautés et couches sociales issues des territoires qui composent la province de la Chopo, susceptibles de ramener la paix et de conduire au développement de la province. Nalibaku Oyo, Félix Tshisekedi apesi longonya na mbula matadi pona malengelami ya ba consultation vice-premier ministre intérieur pe sécurité asalaki na tina ya koluka biano oyo koumela na tina ya restauration ya autorité de l'État kimia boyokani bofuluki pe botongi pona bozongi ya kimia kati na ba communauté etuka ya Chopo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi apesi mitindo po ete ba résolution ya forum de paix wana État Isamana Conseil des ministres na ebandeli ya sanza ya décembre 2024. Tolobi Tibokoyoka. Na lobaki yango na ebandeli mingongo ezali kokoba komata pona likambo etali changement to révision ya constitution na ekolo Congo démocratique église catholique oyo etelemeli likanisi ya mokonzi ya mboka etalisi ete likambo wana ekodestabilize ekolo oyo ezali deja na bitumba na ngambo ya Lamuka. Martin Fayulu alaki kokangela Félix Tshisekedi nzela ya changement to révision ya constitution. Constitution na biso ezali malamu te. Révision to changement ya constitution mokonzi ya mboka alaki kobanda mabongisami na yango na 2025 endima misoki mokete na église catholique ya RDC. Nakoyoka secrétaire général ya Senko Monseigneur Donatien Cholet ezali likambo oyo ekoki kodestabiliser mboka et le biba évêque catholique. En tout cas, nous trouvons que c'est une question, pour reprendre les mots des évêques, qui peut déstabiliser le pays. Et dans le contexte actuel où le pays n'est pas stable, on ne peut pas conseiller ça. Puis, cette constitution a déjà une certaine expérience. Pourquoi est-ce qu'en certaines circonstances, la constitution du gouvernement n'a pas pris autant de temps? Là, il y a aussi un problème de l'homme politique d'aujourd'hui qui oublie le peuple d'abord, il est dans ses intérêts et tout. Avec cette large majorité, on a la facilité de régler beaucoup de choses sans prendre le risque d'aller sur ce terrain-là que de conseiller les évêques. Nangambu ya opposition, Martin Fayulu mokonzi décidé Pelokola a telemeli likanisi ya kobongo la constitution. Il n'y a pas d'opportunité. Donc il n'y a aucun article aujourd'hui de la constitution qui empêche quelqu'un de compétent, quelqu'un de capable de travailler. M. Tshisekedi est simplement incapable. Il est incompétent et il trouve des subterfuges. Mais il n'aura pas. Je serai devant et je vais lui barrer la route avec le peuple congolais. Je l'ai fait avec M. Kabila, je le ferai avec lui. Il ne trouvera pas de passage. Nous serons dans la rue
pour empêcher M. Tshisekedi de toucher à notre constitution. S'il est incapable, qu'il le dise, qu'il démissionne. Likambo ya révision to changement ya constitution et tomboli lisusu débat na classe politique congolaise. Nangambo ya Union Sacrée, IDPS, ezali parti moko kaka o ezali ko soutenir na mpoasa changement ya constitution pendant kokokisa posa ya Kondo Etienne Tshisekedi o ya boyaki constitution ya 2006 wana ina bomoi. Kasi mangomba politique mosusu ndakisa MLC, UNC, AFDC, palupe bongo na bongo, batikali nanu ko se prononcer te. Boyeba ete wana ye na opposition, Félix Tshisekedi a telemelaki révision ya constitution na régime ya Joseph Kabila. Problème ya Congo ezali problème ya constitution te. Problème ya Congo ezali nzala ya ba Congolais. Tozali kotalela. Tolobi Tiboko Yoka. Biloko nyonso ya hôpital de cinquantenaire esili kozala gelé kobanda samedi oyo mukano ya ministre ya santé publique Samuel Roger Kamba oezwami sima ya résiliation ya contrat na gestionnaire ya hôpital ya cinquantenaire. Sima ya ko résilier contrat ya gestion ya hôpital ya cinquantenaire na société indienne Padiaf et Afkar Sarel, ministre ya santé Dr Roger Kamba azwi mokano kolobaka ete biloko nyonso ya hôpital oyo esengeli ezala gelé kobanda samedi 26 octobre 2024. Constatant que ces contreparties n'ont pas été respectées, j'ai décidé de résilier le contrat. Mais comme il y a des clauses dans ce contrat, notamment de préavis, c'est pour ça que j'ai décidé deux choses. Premièrement, de mettre une commission provisoire qui va encadrer la période de transition pour qu'aucun dollar, aucun sou ne sorte de cet hôpital sans que nous, les Congolais, nous sachions. Deuxièmement, j'ai décidé qu'à partir de demain, tous les avoirs de cet hôpital seront gelés et contrôlés jusqu'à ce que le préavis se termine. Nakoyoka ministre de la Santé publique, hôpital Oetongama na mbongo ya ba Congolais ezongi service public lokola ba hôpital ya l'État nyonso. C'est une structure de santé complètement nationale qui avait été cédée seulement en gestion. Ce n'est pas une structure étrangère. Et donc, nous avons décidé de résilier ce contrat et nous avons repris notre hôpital et qui va passer maintenant en service public. Mukano ya makasi ozwami pour la bozangi kosala rapport ya 40 millions de dollars américains na société indienne pe bozangi kofuta 5% ya recette na l'État congolais. Tolobi Tiboko Yoka. Na mission ya inspection ya mapinga na etuka ya Okatanga, vice-premier ministre ya défense nationale Guy Kabombo Mwadiamvita azalaki na camp militaire ya Kipushi akendaki pe poste frontalier ya Kasumbalesa yambo akende Sakania wapi asolaki na basi ya mapinga pe azalaki na camp militaire Baya esika wapi apesaki longonia na mapinga ya basi kolandisama na komi pesa na bango po na ekolo. Na territoire ya Kipushi ezwami à 30 km na ville ya Lubumbashi, vice-premier ministre salaki briefing na compagnie reconnaissance motorisée à SADC, lipinga ya Afrika o ezali rattaché na garnison ya Lubumbashi, pe asalaki visite na camp maréchal ya Kipushi. Wana ye kokoba na etinda ya kolandela to inspection, Maître Guy Kabombo Mwadiamvita akendaki na poste frontalière ya Kasumbalesa ezwami à 95 km ya Lubumbashi. Wapi asololaki na bakambi pona likambo etali bopotani to ba conflit transfrontalier pe bobatelami ya mobimba mabele ekolo Congo démocratique mboka o ezeli na 9 pays voisins pe ba frontières esengeli ekengela mamalamu. L'ensemble de ces éléments contribuent à dissuader ou empêcher l'entrée illégale de drogue, des produits de contrebande, des armes ou des personnes malveillantes. Kolongwa Kasumbalesa, vice-premier ministre de la Défense, akendaki territoire ya Sakania, wapi asalaki visite na banda coupé esika ya mosala, ya détachement Mokambo, unité ya 22e région militaire. Sur place, Maître Guy Kabombo asepelaki soki mokete na lolenge ya kobika ya basi pe bana ya mapinga, oyo apesaki enveloppe, esepelisaki bango makasi. Ata konzela ezali malonga te, vice-premier ministre de la Défense nationale pe ancien combattant, akendaki na camp militaire Baya, wapi esika, asololaki na mapinga ya basi. Sima ya koyoka babosenga na bango, Maître Guy Kabombo Mwadiamvita apesaki bango matondi pona komipesa na bango ya kosalela mboka. Likambo oyo
etalisi patriotisme ya makasi. Patron ya défense nationale atikelaki bango pe enveloppe pour na ba besoin spécifique pe alaki kokomisa bosenga na bango na commandant suprême mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Tolobi Thibaut Koyoka. Na etuka ya chopo ministre d'État ya justice Constant Mutamba alaki kozongisa ba victime ya injustice na ba droit na bango ezalaki na libaku ya consultation populaire o esalemi na cadre ya eteni ya mibale ya ba états généraux ya justice. Lokola na Kinshasa pe bituka misusu bipa ya leki population victime ya injustice na ville ya Kisangani na etuka ya chopo esilaki kotalisa bwale na bango na ministre d'État ya justice Constant Mutamba. Ezalaki na libaku ya consultation populaire o elengelami na cadre ya eteni ya mibale ya ba états généraux ya justice. Na sambi dossier oyo depuis 1991 lelo tina 2024 solution égalité. Papa leki atekeli biso ndako na biso après mort ya papa. Après koteka toke kokoma d'une façon très ramassée bakati solution na biso na cour d'appel. Bandule vente ya papa leki wana na acheter na ye. Bakei kodekepili bango. Monsieur le ministre, sans aucun acte de vente. Numéro 1 à justice, à la qui détermination naie, Yakobi qui sa justice oezali maladie. Pekozala na côté ya baibazanga. Mosala o mokonzi ya mboka pesi biso ezali ya ko redresser justice ya mboka. Sikoyo tozobeta justice tonga. Ndenge tosilisi yango na Kinshasa, awa pe tozosala nini? Moto nyonso oyo amoni ete aza makasi tokokanga ye. Na mifere accompagné na magistrature militaire na magistrature civile. Bazali wana poete à partir ya lobby bakozwa en charge ba dossier na bino. Poete bino batoyo ozana ba famille ezanga kombo wana makoki te batoyo ozana makoki ya kozwa avocat te justice ekoka ko protéger yo. Boyba été na ba état généraux ya justice oyo kofungola bikuke le 6 kino le 13 novembre 2024 bamabunga nyonso o population etalisi na ministre ya justice ekosembolama na tina ya kozwa mikano misengeli mpona kobimisa justice congolaise na mabunga pe esalama mpona bolamu ya population congolaise. Tolobi Thibaut Koyoka. Procès ya mopanzi sango Patrick Lokala epusani mpona le 7 novembre ezali koya Bupusi oyo na tribunal de paix ya Kinshasa Gombe ezali kolandisama na bozangi botosi saisine elobi défense to ba lobeli ya mopanzi sango Patrick Lokala. Tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe efungolaki jeudi procès ya mopanzi sango Patrick Lokala o azali kolandelama kolandisama na ba plainte mibale ya Christian Lusakweno ya Top Congo o ya fundi ye pona imputation dommageable pe plainte ya conseil supérieur ya magistrature ou fundi mopanzi sango Lokala pona outrage, faux en écriture, pe propagation de faux bruits. Kaka na bofungwami ya audience foraine, balobeli ya Patrick Lokala basenga ki botosi ya procédure pona procès équitable. Maître Nico Faye, moko ya balobeli ya Patrick Lokala abetaki sete kolobaka ete kilia na bango azalaki notifié kaka yambo ya bobandi ya procès likambo o epesi makoki ya komilengela te. L'audience était fixée aujourd'hui, mais vous savez que notre client, Patrick Lokala, qui est en détention à ce jour, n'avait été signifié qu'hier. Or, vous savez que le droit réside dans la procédure. Il fallait qu'on respecte les 8 jours prévus par le Code de procédure pénale. Ministère public, Nanzela ya procureur Serge Bachonga a reconnaître Motoya ya botosi ya délai pe asengi na tribunal ya kopusa affaire mikolo mizali koya koyanolaka na défense tribunal et poussi audience pendant le 7 novembre 2024. Bopusi audience na novembre
ekopesa makoki na biteni nyonso ezali koputana ya komilengela lolenge esengeli mpona deba ekosalama mikolo mizali koya kasi kozelaka mopanzi sango Patrick Lokala atikali na boloko. Nous trouverons ici dans 2 semaines pour le début de l'instruction dans cette affaire. On se constitue partie civile selon la loi, c'est que l'on est là pour des intérêts civils, mais dans une affaire pénale. Et donc l'intérêt c'est de démontrer justement la vérité de ce qui a été dit. Masanga ya bapanzi sango o izali kosenga botosi ya liberté de presse esengi malengelami ya procès équitable. Boyeba ete bokangami na lolenge ya mabe ya Patrick Lokala lisanga ya bapanzi sango ya Congo etelemelaki yango tolobi Tiboko Yoka. Koma kolo lopango na $1,500 ya pamba kasi okofuta $500 mosusu ekolanda moke soki po lingi okoma mopao mituka ya sika pe ba moto ezali kopesa ya nyongo na bokasi ya président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kolo lopango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kolo lopango. Na ba concession na ye, lopango ya 20/20 ezali na $1,500 ya pamba, kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage okozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga 1PD, ba dépôt ya mabaya, ba dépôt ya ciment, ya batol, pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo. Ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona ko silisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1,300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4,800, avance ya $2,000 ya pamba. Pe ba bisi ya VIP ya transport na $28,000 ya pamba, avance $8,000 aux 8 bisi ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na 2e niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Tiboko Yoka. Na cadre ya boluki ba evade pe kocha maboko na bakuluna o bazali kozangisa kimia na population chinoise. Mokonzi ya police na Kinshasa azalaki na ba différentes communes ya capitale ndakisa na Mongafula wapi ba présentaki 46 kuluna pe na makala bisika a rassuraki population ya kozongela bandaku na bango pamba te police azali wana pona kovandisa kimia. Etumba contre criminalité na ville ya Kinshasa ezali kokoba. Police azali komatisa ba stratégie pona kosukisa ngala ya batomboki o bazali kocha mobulu na capitale. Jeudi 24 octobre, commissaire provincial et la police ville ya Kinshasa Blaise Kilimalimba aibaki na ko assister na présentation ya 46 kuluna commandant ya police na Mongafula asalaki. Batomboki oyo bachamaki maboko na kindele penga nsele na commune ya Mongafula. Ezali mbuma ya mission ya itinérance numéro 1 ya police na capitale azali kosala uta mo mikolo na ba zone o ekenda nsango na misala mabe ya bakuluna. Bourgmestre ya commune ya Mongafula Azangaki Malobate. Vous voyez que chaque fois nous avons des problèmes, comme nous travaillons en synergie avec le général, il est là, il est toujours présent pour nous accompagner, ce qui montre que la lutte est effective et les résultats sont escomptés. Et nous devons féliciter tous les policiers qui sont là pour lutter contre les faits urbains. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba azalaki pe na commune ya Makala pona ko rassurer bakino o bakimaki banda kuna bango pona insécurité ya kozonga esengo pona bourgmestre Ngunda Kabongo.
bourgmestre nazoya pona tia kimia yango na lobby akiti sur terrain atiki bureau na ye donc aza na souci na bino ozo comprendre problème to kosenga bino eza boye toyebi ke boza déranger na bana mavuba na bana wasa na ba ekiri ya bazombi tango bazo sangana bazo déranger bino oyete principalement babamba na bajiste. Mission ya itinérance ya commandant ya police ya Kinshasa o ezali na mokolo nango ya mibale eza na tina ya kokitisa to ya kulona na capitale sima ya évasion ya boloko ya makala wana ye kotambola bipai na bipai. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba ayebaki ko annoncer ba opération ya ndenge na ndenge pona ko récupérer ba évadé pe ba criminel o bazali kozangisa ba kinwa kimia. Toye na quartier Mabulu 1 esika ba makima ki bandako toye ko rassurer bango ki bazonga na bandako na bango. Waza locataire ya kofutela waza bayer azwa ba locataire atia. Parce que police ezali pona ko batela bango na biloko na bango. Toye ko luka ba évadé nyonso ya prison. O ba utaki ko kima tokangaki bango bazongeli mabe wana. Nde toye ko luka bango lisusu. Banzi awa ba mususu bazana terrain bazali ko lokota bango ko kanga bango. Pona bazonga na ba prison esika ba utaki. Nde bisika na bango. Bazali ba mauvais citoyen. Ba bon citoyen esengeli to protéger bango. Na quartier Yolo na commune ya Kalamu, mokonzi ya police na Kinshasa a rappelé ki ba policier responsabilité na bango. Tolobi Thibaut Koyoka. Voyage ya mikili ya poto ezali soldé na agence de voyage Tour du Monde Service na zela ya promo fin d'année na $800 ya pamba ozali na visa pe okei poto Europe, Canada ezala na États-Unis. Kaka ndenge bayebatelelaka Nzambe bayokisamaka soni te, ba congolaise na ba congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde Service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa, mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier, pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde Service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ya Canada ndenge bozali komona na bilili bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto pomia. Donc c'est sûr c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili. Wapi azoki mpepo pona kokende Canada tala ye na Montréal bisengo na bisengo Canada tomolani basali musala kitoko makasi moto akosa yo te ndeko adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde Service méga promo fin d'année pe ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge na commune ya Kalamu, référence Carrefour des Jeunes. Kasi pour na réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po ba dongolo misu o bazali ko pola ebele à zéro ba komi ko sala nyamu kino na ba page Facebook. Ba komela paiement na TMS visa de visa. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live Suki Awa, tozalaki ne sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique et rédactionnelle totondi mino botondi kasitika totombela mbotama elamu na Chikonte la régisseur na Sambe Diji azali ko souffler na bougie moko de plus na bomo inaye magazine Kin Live etombeli mbotama elamu Chiko Ntela Kin Live Suki Awa. Sima caméra ezalaki Gindo Mbele botikala na kimia na bota na bino bansango na Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.